Liloba ya Nzambe, bomoi ya seko, oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na nkombo ya Nzakomba. Na nkombo ya Konga Mongali Chemaunga Mbunga, na bakota nyonso bakoko na biso batikelaki biso mbela ya bilaka mpona tokutana na bolamu ya bomoto na biso. Nde tokutani lelo na 521e édition et depuis mama Koko Nzinga ya village Matamba asalaki rappel na boyei ya génération na biso bilenge ya koto ibale ke to se rappelaka ke na 17 12e mois 1500 et 17 12e mois 1921 epesi biso 520e édition ya teke ya Congo e logo na biso yango wana Congo dia Totila mboka ya Nzambe e bakoko bien présenté. Donc ezali esengo mingi liloba ya Nzambe nde bongo ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na nkombo ya Nzakomba. O Kongo, Kongo mabela bakoko e Kongo ya beto. O Kongo, o Kongo, Kongo etonda na wolo e Kongo ya beto. O Kongo na beto e Kongo ya beto. Mboka ya Nzambe, Kongo ya beto. O mboka manzinge, Kongo ya beto. Mboka ya Nzambe, Kongo ya beto. Etonda na wolo e, Kongo ya beto. Mboka ya Nzambe, Kongo ya beto. Donc nous sommes réunis donc aujourd'hui pour célébrer ce 520e édition ya Fête Topeteke ya Congo. Nde tokokota na contenu na biso kasi mboka Congo ebotamaki na le 17 12e mois premier siècle première année ya ebandeli ya mokili mobimba. Moto oyo apesaki nkombo ya Congo ezali mwana mwasi na nkombo ya mama Koko Nzinga, azali na deuxième génération de l'homme noir. Azalaki kovanda na kati ya zamba ya Mambenga oyo babengi forêt équatoriale. Losambo ya mboka Congo mpona tolata bokasi ya bakoko na biso ya ebandeli ya mokili mpe losambo ya stabilité mpona bomoto mpe bomoi na biso evanda na kimia ya libela na libela. Repas bambala mpona mbala mpona kilo ya nzoto na biso ezala na équilibre normal mpe bomoto na biso ezala na stabilité na kati ya mokili mobimba. Donc totombeli teke elamu, teke elamu, teke elamu mokili mobimba na nkombo ya Nzakomba Akonga Mongali Chimaunga Mbunga Nzambe ya bakoko. Na nkombo ya Konga Mongali Chimaunga Mbunga Nzambe ya bakoko na biso nde tokontinue na contenu na biso. Contenu na biso tokontinue na contenu na biso ya mokolo mwa lelo. Kongo mboka Nzambe teke elamu mokili mobimba na nkombo ya Onyashongo Viji Mukulu ya Bakambwa Nzambe na nguya nyonso nde totombeli teke elamu, teke elamu, teke elamu. Donc pesela mwa contenu na biso ya mokolo mwa lelo. Toliaka biloko nyonso oyo evandaka lisanga mpona kobatela bomoko ya bolingo ya bondeko na biso, mpona tozala na makasi ya kosala suivi ya kolandelaka mibeko ya kobatela mboka. Repas d'alimentation banyama ya mai, kosi, lion, koi, léopard, pakasa, nguma, mpona tolata la force de gérance ya kobatela bomengo na biso na propre mibeko na biso moko. Les éléments articulaires, biloko nyonso oyo ezali na bamai ya zei, yango nde epesaka ba transformation ya ba caoutchouc agricole elongo na ba mélange na ba produits naturels lokola manioko ya bololo, mbala ya mbuma. Esengeli kosala mélange ya mai ya zei, tobengi yango vitamine B8, elongo na amidon bololo ya manioko. Koliaka mingi mbika mpona kobatela mikwa ya nzoto à partir ya mafuta ya mbika ezali kopesa biso longue durée de la vie na kati na mokili. Élément d'alimentation: nzete ya sandia da Congo mpona kolongola lokuta. Ezali nzete ya lokumu oyo mama Koko Nzinga atindelaki biso mpona atikelaki biso mpona stabilité ya mboka mobimba. Toyembaka 12 nzembo: 3 nzembo ya glorification, 3 nzembo ya purification, ya invocation, 3 nzembo ya louange, mpona kobatela contact ya sacrement divine bantu. Ezali na continuité de programme ya bagénération nyonso oyo ekoya na nsima na biso mpona kokoba yenda na bisika biso tokosukela. Liloba ya Nzambe, bomoi ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko. Fleuve Congo avec sa 50 mètres de cube par seconde mpe azali unique na monde, mpe azali na bambisi ya le plus vieux, mpe Congo azali na 125 millions des hectares vierges, zamba oyo ekolesa mokili mobimba. Na 5e, na chapitre 5, verset Kimbangu dia Ntungunwa. Fleuve Congo evexaka baportugais mpe baespagnol nde basalaki bazalaki na Brésil à partir ya banoir déporté na époque ya capitaine Cabral. Baarabe basalamaki, basalami na Abraham mpe koko Ketura, mwana kasi ya koko Mena Kutima, pharaon de l'Égypte. Fleuve Congo ezali na plus de 400, 450 sortes de poissons: monganza, ngolo, nzombo, mungusu, poka, mboto, mabundu, mukonga, nina, mayanga, kambionyoka mpe bongo na bongo. Pamba te mbisi abwakaka maki na ye na 10e mois, na 12e mois mpe na janvier nde etetolaka maki wana mpe ekobota plus ou moins 250 petits poissons. Yango wana na 1960 babelge basalaki première pêche na fleuve Congo mpe bakangaki. Atoloba babelge, biso tosalaka pêche te. Mboka na biso batikela biso fleuve Congo oyo aza na makambo ebele, plusieurs découverte. Biso toluka, mais babelge na 1960 basalaki première pêche mpe bapeshaki dernière sorte ya nzombo oyo achangeaka bacouleur lokola caméléon. Nde bamemaki yango na Japon, kuna na salle de merveille nde basalaki aquarium ya 8 mm ya épaisseur ya vitre mpona kobomba nzombo wana. Ezali na puissance d'alimentation ya création, invention, fabrication. Ezali kokotisa biso na vision ya mozindo ya mokili mobimba. Mama Koko Nzinga azali la reine la plus précieuse, azali la mère de la joie. Koko mama Koko Nzinga avivaki banda premier siècle, première année ebandeli ya mokili mobimba, mpe asalaki 250 ans ya parcours ya vie na ye na kati ya mokili. Na nsima alimwaki mpe akei kovanda na étoile du matin, base ya production ya bonté na biso bayindo. Donc mama Koko Nzinga, après 250 ans ya parcours ya koidentifie babiloko nyonso, identifie mboka atikeli biso komba Congo, identifie na babien nde sikoyo akende kopema na étoile mpo alimante sikoyo bote na biso bayindo. Donc ezali esengo mingi to comprendre bakoko na biso bakufa te, baza na biso na bomoi bwa seko, baya kobatela biso butu mpe moi. Donc ezali esengo mingi. Kongo Mbanza ebandaki liboso ya mokili mobimba to mpe Mbanza Kongo, pamba te ebotamaki depuis le commencement ya mokili mobimba, mpe bato mibale ya ebandeli ya mokili mobimba babandaki na kati ya zamba ya Mambenga kuna na Busira. Mama Koko Nzinga azali lumière du jour, pamba te la lumière du jour etambolaka na puissance ya trois astres, moi, sanza, minzoto, pamba te moi azali na grand rôle d'alimentation, sanza production d'amour na biso bato kati na mokili, minzoto alimentation ya production de chance ya biso bato kati na mokili. Kasi nyonso misato etambolaka na combinaison, pamba te sanza aflashaka nzoto ya basi nyonso ya mokili mobimba na capacité ya 8 poids de lumière ya moto ya barayon ya sanza mpo na fécondation esalema. Première génération de l'homme noir ebimaki na 5000 ans na suka ya parcours déterminé ya Koko Nzala Panda mpe mama Koko Kiteleki Nabo, mpe nde babotaki mapasa ya mwasi na mobali Koko Lukalakala Mbele mpe mama Koko Fatuma. Bango mibale basalaki bazalaki na 34 basalaki na basalaki 34 ans elongo na bakoko ya ebandeli ya mokili, 17 ans ya calendrier bantu. Koko Lukalakala Mbele elongo na mama Koko Fatuma babotaki génération ya mama Koko Nzinga mpe Koko Panzu dia Kongo, première savant noir oyo abimisaki technologie ya kolamba mabende lokola mabende ya kolata bacuivre elongo na baposo ya balangi ebele. Donc bakoko na biso basi baidentifiaki déjà babien de la nature avant tout le monde, pamba te bango nde babanda ya mokili. Donc ezali esengo mingi teke elamu mokili mobimba, teke elamu koki pulu kuna na Maroc, molakisi koki pulu kuna, teke elamu mpe na kuna na badara kuna na BFF. Donc toza elongo na komanza komba teke elamu administration générale ya liloba ya Nzambe ya bakoko na biso, secrétaire général mama Masengo elongo na Koko Ikuma, Koko Ilunga. Donc toza pene elongo. Donc eza Koko Matewanga chargé de art et culture. Donc bantu nde tozali kokoba avala 70 to mpe la 70 ya bokabwani ya bato na kati na mokili mobimba. Koko Lukalakala Mbele elongo na mama Koko Fatuma babotaki Koko Botswa oyo asali bapigme, mpe baboti Koko Mambenga, patrimoine mondial du monde. Koko Mambenga aboti Koko Mbandaka, centre méridional du monde. Mama Nzinga ya village Matamba, mwana ya mama Pembo Nzinga ya Mbanza Kongo, asalaki rappel mpona likambo ya fete ya Congo. Ntango génération na biso ekoya, to rappeler fete ya Congo na ndenge elobamaki na mama Koko Nzinga, esprit de la justice bantou, na le 17 na le 17 12e mois 1663. Mama Nzinga ya 1500 ya 1666 abundaki pendant 26 ans mpe asalaki 87 ans de pouvoir. Mama Koko Nzinga alobaki Makoki ya kolongola kombo, moto moko te akoki kolongola kombo ya Congo. Soki moto alongoli kombo ya Congo, bakobimisela ye elima moko na kati ya Matadi mpe Boma. Masuwa moko te ekoki koleka bisika Mbengu azali. Effluence ya tourbillon na kati ya fleuve Congo 33 chute kino Kitsuka. Ben chute ya Mbengu, soki oyebi bokoko te na malamu, donc okobaluka. Yo mundele ntango alongolaka bamasuwa ni awa va kota yango na Congo, achangeaka, apesaka moyindo akumba mpo akotisa yango na mboka, parce que so arespecte te, donc biloko nyonso eyaki epe, donc boperdre nyonso na bino bato nyonso boke prison. Donc na 1500, 1501, 1502, 2000 égale 502e édition ya kosepela na mbotama ya Congo. Le 17 12e mois 1606, 1666, Mama Nzinga ya village Matamba arapelaki ete Mama Koko Nzinga ebandela ya mokili, premier siècle, première année, atikelaki biso bilembo oyo ekolakisa biso bokasi ya ekolo Congo mpe ya mokili mobimba. Totombeli teke elamu na nkombo ya Mama Koko Nzinga, bolei bolamu, botondi na esengo. Nde tokoyemba sikoyo banzembo na biso mpona kotombola lokumu ya bakoko na biso batambolaki na petwa na Nzambe na bosembo. Liloba ya Nzambe, bomoi ya seko. O liloba ya Nzambe eyaki na peple ya Kongo. Liloba ya Nzambe eyaki na peple ya Kongo. Bandeko toyemba ye ebo, o toyembela Nzamba mangongele bo. Solo bilenge boya koyoka bwane euti na Nzambe, bamama boya koyoka bwane euti na Nzambe. Nzambe atindaki mbangu batata bapesi Nzambe mokongo, lelo aye na bilenge mangongele esengo na motema. O Kongo, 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 mabela bakoko e, Kongo ya beto. O Kongo, o Kongo, Kongo, etonda na wolo e, Kongo ya beto. Mboka manzinge, Kongo ya beto, mboka ya Nzambe, Kongo ya beto. Donc ezali esengo mingi, liloba ya Nzambe, bomoi ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko. Donc toza ensemble na komba ya Nzakomba, tozali kokoba. Kimbangu wa mboke, vuluzi wa mbokele, Kimbangu wa mbokele oyo wasalaki salu ya Kimba mvuluzi oyo. Kimbangu wa mbokele, mama Nzinga ye, vuluzi wa mbo. E Kimbangu wa mbokele, Kimbangu wa mbokele wasalaki salu ya Kimba mvuluzi oyo. Kimbangu wa mbokele. Bilenge toye lelo oyo na komba Nzamba bakoko, tokokongola mboka na komba Nzamba bakoko. Bilenge toye lelo oyo na kombo ya Maweja, tokokongola mboka na komba Nzamba bakoko. Bamessage baye lelo oyo na komba Viji Mukulu, tokokongola mboka na komba Nzamba bakoko. Bilenge toye lelo oyo na kombo ya Nzakomba e, tokokongola mboka na komba Nzamba bakoko. Obimeka we Nzakomba e, Nzakomba yoyoyo banelaka baye lelo yo o, koyembela Nzambe Nzamba bakoko e. Tekela mudoxiar Mombi donc on est ensemble donc eh, yo yebi toza elongo na komba nzakomba teki elamu donc eh, nabosani te donc kongo mboka nzambe tokokimela wapi oyo asimbi na o tokokimela wapi oya loposo moindo ekima epai ya nzambe nzambe abakoko biso baninga tokima epai ya nzambe nzambe abatela donc ezali esengo tozali kokoba teke elamu o tokokimela wapi oyo asimbi na loposo moindo ekima epai ya nzambe nzambe ya bakoko biso baninga tokima epai ya nzambe nzambe abatela Pieve ya Kongo eye kopesa sango na bato na kombo ya Nzambe b'eglise nyonso ezokangama lisanga ya bato ya mabe magicien na bandoki kuna nde bapesaka bekulusu na bameme yebaka ndeko ekulusu elembo akufa keba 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 na fimbu ya kekele keba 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 mawa mingi ndeko keba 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 biso baino ebongi toyeba mvuluzi kimbangu babengaki ye mobikisi na mboka kongo kembo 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 ya nzambi pungu kembo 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 ya maweja kembo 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 onza ya oso nza ya oso kembela babo bakwikila munzambi apungu tulendo Kembo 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 nzambe kembo yokokona tala libota na eza konyokwama moyindo mpo yo otikaki nzambe ya bakoko yaka ozonga na kembo nzambe ya bokoko bomo ya seko yo kozwa tala libota na eza konyokama yo Oyo otikaki Nzambe ya bakoko yaka ozonga na nkembo Nzambe ya bokoko bomoi ya sikoyo kozwa kimbangu na mokili mokili mobimba kumisa basa bandimeli Nzambe na nguya lolendo kembo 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 Nzambe kembo yokokona Vuluzi Kimbangu akangama sambo benadio kilumbu kimosiki beni sukula ntima e bakoko bakangama sambo benadio kilumbu kimosiki beni sukula ntima yange sukula mavanga mame ye mavanga mame Ailwe kisiwa muna o yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame ailwe kisiwa muna o vatoto mbangi muzulu mbangi maoso matuvanga fumu nzambi zeimo bakaka babanzila na mvuluzi kimbangu kakwizako Kwiza kaka kwiza samu na mvuluzu kembo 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 nzambe ya mpungu kembo siwasulwa kembo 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 viji mukulu kembo siwasulwa Nzaya yoso kembe, nzaya yoso kembe la babo bakwikila. Munzambe apungu tulendo Kongo. Kembo, kembo, kembo maweja. Kembo siwasulwa. Tshilumbu kwisa pe va Kongo banani bamona yo solo bandombe bamona yo Tshilumbu kwisa bakaka banani bamona yo solo bandombe bamona oya ikembo Nzambe kembo banani bamona yo solo Bandombe bamona yo. Milungu kizaba banani bamona yo solo. Bandombe bamona. Oh, ya ikemba Nzambe kembo. Banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Tozali soki kobeta losambo ya Congo et mpona tolata bokasi to mpe stabilité ya mobimba ya bomoto na biso mpe todécouvert bamobombami oyo ebombami na kati ya mboka Congo. Nde tolobi awa Congo aza na plus de 136 millions d'hectares vierges, aza na 450 millions ya fleuve na ye. Donc to comprendre bwanya mayele bakoko na biso baye nango kati na biso bilenge ya koto ibale. Ekoya ekoya mvuluzi kimbangu na nguya ya Nzambe, bilembo ya mokili ekomonana, bangomba ya mokili ekopanzana, nde kozongela Nzamba bakoko na yo, yokozala wapi? Aye aye tango ekoki, oyo tango ya Nzambe akoya kozwa baponami na ye, oyo tango kitoko po tozela bakoko na Congo, tokoyembelaka Nzambe o ya bomoi o o ya nguya, boya boya tokumisa ye, tokokumisaka Nzambe, boya baso tokumisa Nzambe, boya baso tokumisa ye. Oh, boyaka boyaka baso tokumisaka Nzambe, ye ajali na bomoi ya seko, boyaka baso tokumisaka Nzambe, lokumu na biso bobele Nzambe ayebi ye bana Kongo, boyaka baso tokumisaka Nzamba bakoko na biso baindo nyonso, boyaka baso tokumisaka Nzamba bakoko na biso tango tango ekoki. Liloba ya Nzambe bomoi ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko. Solo se solo Nzambe ya bakoko na biso Nzakomba ole nkumu, Nzambe ya lobiko mpe ya nguya nyonso, totomboli kombo na yo likolo na nyonso, pamba te opusi bolamu ya libela na libela mpe ya kino suka te. Tobeleli kombo na yo Nzakomba, obundela biso na bitumba ya mikakatano ya manso ya mobimba ya bomoi na biso, mpona tosepela na manso mapesamelaki biso na Nzakomba uta boyei na biso likolo ose. Pamba te okabelaki biso bato mpona tokokisa mokano ya kombo na yo ezanga suka. Tobeleli yo na pasi nyonso bakoko na biso bamonaki, mpo na lobiko ya mokili mobimba na nzela ya mopepe ya peve ya Kongo, na ntina ete ekangola mpe esikola manso ya mokili mobimba. Ya bomoi mpe ya bomoto na biso, mpo na tokokisa mokano ya etinda na yo Nzakomba ebombama na kati na biso, na ntina ete mabota na biso nyonso evanda na kimia kati na mokili, mokili kati na kimia. Tika ete mapamboli ya kombo na yo elata mabota na biso nyonso ya mokili mobimba. Vulus Kimbangu, tolati yo, tobeleli yo na nzela ya bilembo na yo oyo otikelaki biso kuna na etando ya Lingwala na Dodoma, na ntina ete tolata bokasi ya kozala na biso na kati na mokili, mpo na topusa mokili ekende liboso na lolenge na Nzakomba. Tobeleli yo Mvulus Kimbangu, likunzi ya lobiko mpe ya elonga ya mokili mobimba, na kombo ya milimo minei oyo etambusaka mokili mobimba: moto, mopepe, mai, mabele. Ebebisa nyonso na soloka oyo ezongisaka bomoi mpe bomoto na biso na nsima, na ntina ete biso tozwa ngonga molai ya bovandi na biso na kati na mokili mpe tosala maye oyo elobamaki na etinda na Nzakomba mpe bakoko na biso nyonso ya petwa. Bakoko na biso nyonso ya petwa, tobeleli bino na nkombo ya Nzakomba mpo na bolongisa biso kati na mikakatano ya nyonso ya bomoi mpe ya bomoto na biso mobimba. Bozinga biso na lizita ya lokongola bomoi bwa seko mpo na kobatela biso liboso ya makama ya mbalakata, bokono mpe mitungisi ya milimo nyonso na soloka. Bokomaki milimo mpo na kobundela biso ntango nyonso mpe kofongola biso ntango nyonso mpe kofongola biso miso mpo na toyeba bozindo ya mokili mpe ya mokili ya mosuni, na ntina ete tomiyeba oyo tozali. Botondisa biso na nguya na Nzakomba mpo na tolongola libota na biso mobimba kati na bowumbu oyo ewumeli ntango molai. Bosopela biso bwania mpe mayele lokola mbula o likolo, mpo na tozala na makoki ya kolengela mokili mwa sika na lolenge na bosembo ya liloba ya nguya oyo botikelaki biso bakita na bino, mpo na tokobayinda na bisika bino bakoko na biso bosukelaki. Matondo mingi na Nzakomba, pamba te okabelaki bakoko na biso bwanya. Matondo mingi na bakoko na biso lolenge boponaki biso na bilaka na bino. Etikala se bongo, liloba ya Nzambe, bomoi ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na nkombo ya Nzakomba. Donc ezali esengo mingi oyo tobeti losambo ya stabilité. Donc mpo tovandisa stabilité na mabota to mpe na bafamille na biso, nde tobetaka losambo oyo. Nde tozali kosukisa na losambo ya Kongo, liloba ya Nzambe, bomoi ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko. Chilumbu kwiza pebe kwiza, banani bamona yo solo, bandombe bamona yo. Chilumbu kwiza bakoko, banani bamona yo solo, bandombe bamona yo. Solo se solo, Nzambe ya bakoko na biso akonga mongali, Nzambe pungutulendo yamba nzavelela viji mukulu, Mungu wa milele, tobeleli yo mpe kombo na yo, kombo na nguya nyonso, obikisa biso na bowumbu oyo ewumeli ntango molai, oyo elembisi biso nzoto mpe mikakatano nyonso. Tobeleli yo, tobeleli bokasi na yo ya ebandeli ya mokili, mpo na tokokisa mokano ya ndingisa oyo opesaki na bakoko na biso ya kokamba mokili mobimba na kati na kimia, kati na mokili, mokili kati na kimia. Opesaki biso moi na yo mpo na bomoto na biso eyeba nini tokosala lelo na lobi, mpo na tozala na makasi ya kobongola mokili mobimba na lolenge na Nzambe. Opesaki biso sanza na yo mpo na bolingo na biso bato, mpo na bolingo na yo elata biso, mpo na totonga mabota mpe tosepela na nyonso mapesamelaki biso na mokili mobimba. Opesaki biso minzoto na yo mpo na miso na biso emona mosika, mpo na boyebi na biso ekundola bozindo ya mokili mobimba. Mpo na tokundola mabombami ya kosalela misala ya kotombola lokumu na yo Nzakomba kati na biso bato kati na mokili. Opesaki na bakoko na biso ekolo Kongo lokola bakengeli ya bilanga na yo, na ntina ete tomona nkembo ya bolamu nyonso otondisaki kati na mboka, kati na otondisaki kati na etando ya Kongo mpe mabele ya baindo ya mokili mobimba, mpo na tosepela na Nzakomba elongo. Opesaki biso mopepe na yo mpo na bomoi na biso ezwa ngonga molai ya bovandi na biso na kati na mokili, na ntina ete tokokisa mokano ya etinda na Nzambe kati na biso bato. Opesaki biso mabele na yo mpo na totia matambe oyo ekotonga elembo ya molongo ya bileko ebele mpo na bo mpo na koyingela na mokili oyo. Opesaki biso mopepe na yo mpo na bolingo na biso epanzana na mokili mobimba, kasi ekabwama te, elata bomoko ya kotonga mokili mwa sika. Opesaki biso mai na yo mpo na bondeko na yo etambola na biso elongo na ntina ete ya kolengela bomoi ya kolengela bomoi na biso oyo tozali na yango lelo mpe baye bakoyingela nsima na biso mpe kino suka te mpe kino suka ya molongo. Opesaki biso mokili mobimba mpo na tobota tobotama na te toyinana to, to toyinana te tokabwana te kasi ntina ete totonga bisengo ya libela na libela mpo na mitema na biso etondisama na bolingo ya kolingama na biso. Tobeleli yo na nzela ya milimo minei mpo na toyeba mabombami ya basonge nyonso ya mokili mobimba mpe toyeba nini tokosala na makoki ya manso opesaki biso. Tosengi mopepe ya peve ya Kongo elata mokili mobimba na ntina ete na ntina ya kolongola mabe nyonso ezali kozongisa mokili mpe kozongisa bolingo ya mokili na nsima. Akonga mongali nzembe chemaunga mbunga tobeleli yo na kombo ya mama koko nzinga mama kongo mama ya lokumu nyonso mama ya bokasi nyonso mama ya ya boboto mama ya libota ya Kongo mpe ya bayindo nyonso ya mokili mobimba. Ozongisela biso bokasi nyonso ya bomoi mpe ya bomoto na biso tobungisaki mpo na tozongisa kimia oyo mokili. Tobeleli yo, tobeleli molimo na yo mpo na ko kongalisa minzoto na biso e, e, na minzoto na biso ezalaki na kati na kotelengana na ntina ete tomiyeba mosala na bino na kati na mokili. Mama Koko Nzinga, ozali bafololo oyo engengisaka ozali bafololo oyo engengisaka ozali minzoto ya ntongo tobeleli tobeleli yo mpo na kongalisa minzoto na biso ezalaki kati na kotelengana ntina ete tobiyeba mosala na bino kati na mokili. Olobaki yango polele ete biso nde bobandaki na, bino nde bobandaki na nzakomba na mokili. Bofongola bizibeli nyonso ya nguya oyo bolobelaki mpo na eleko na biso mpo na tozwa makasi ya kosikola mokili mobimba na ntina ete na ntina ya kolongola bomoto na biso nyonso ezali kozongisa mokili na nsima. Mopepe na bino ya nguya nyonso peve ya Kongo ebebisa nyonso ya mabe oyo e, elalisaka biso pongi mpe ezongisaka biso nsima. Obongisa mpo na libota na biso elongwa kati na kotelengana mpe moko na moko akutana na bolamu ya bomoto na ye ndenge Nyamolo Ibanza atindela biso bato kati na mokili. Opesaki mboka, opesaki biso mboka Congo, olobaki yango polele ete ezali libota na Nzambe. Na linongi oyo Nzakomba apesaki kati na yo, olakisaki biso bilembo ya bokasi ya Kongo, nzete ya sadia dia Kongo, tadi dia Kongo, ngengele pe wolo, mpo na kobongola ekolo Kongo tango nyonso ya sika pe olobaki ete Kongo ezali Nzambe pe ezali libanga ya talo pe libanga oyo ebotaka kasi esilaka te. Bozali wapi libota na bino ezali kosila? Bomimonisa kati na biso mpo na tobikisa, bobikisa biso kati na pasi oyo eumeli ntango molai. Bolobaki yango soki tozongeli bino nde bokolakisa biso bokasi na bino liboso ya mikakatano nyonso. Mapamboli ya bosolo nyonso botambolaki na yango ezongela biso bakitani na bino mpo na tozala na mpiko mpe molende ya kokoba enda ya mikumba oyo botikelaki biso ya kobongisa mokili mobimba. Tobeleli bino nyonso na nkombo ya motindami na bino Mvuluzi Kimbangu Diantungu na Kalwenga. Otondisa biso na nyonso oyo botondisaki kati na ye mpo na totombola makanisi na bino na ntina ete tokokisa mokano ya posa ya etinda na nzakomba oyo ezali kati na bino mpe biso, bakita na bino. Nzambe ya bakoko na biso, topesi yo matondo mingi na lolenge okabelaki biso baindo mpe opesaki biso etando ya Kongo mpe ya baindo ya mokili mobimba. Opesaki biso nzete ya Sade dia Kongo mpo na kobenda bosolo kati na biso, mpo na bomoto na biso elata mobimba na nzakomba. Opesaki biso Tadi dia Kongo to mpe diama mpo na kongengisa bisengo ya mitema na biso, mpo na kongengisa mokili, mpo na topusa bisengo ya bomoi mpe na bomoto na biso ekende liboso na ntina ya kolongola mawa na kati na mokili mobimba, pamba te Nzakomba to mpe Nzambe kati na biso azali bisengo ya libela na libela. Nde tosukisaki na losambo ya Congo mpo na tolata bokasi, nde totombeli teke elamu. Donc tobetaka losambo ya stabilité, son de losambo tobetaka lelo mpe 12 nzembo nde toyembaka na mokolo ya lelo, nde totombeli teke elamu mokili mobimba na nkombo ya Nzakomba, na nkombo ya Konga Mongali Tshimaunga Mbunga, Nzambe ya bakoko, liloba ya Nzambe, bomoi ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko. Donc teke elamu, bonne fête na tous les Congois, Congoises. Donc biso toza ba Congolais te, mais toza ba Congois, donc ba Congomani. Donc natombeli teke elamu na ba Congomani nyonso, etikala se bongo, liloba ya Nzambe, bomoi ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko. Nzambe ya bakoko na biso apambola moko na moko biso bisika bizwami ye, alongola bokono mpe botutu, mikakatano nyonso eblokaka bomoi mpe bomoto na biso, na ntina ete tosepela na bolamu oyo Nzambe abongisaka mpo na biso te. Donc nzela na biso mafongwama, donc tomona kimia, liloba ya Nzambe. Donc ezali esengo mingi. Donc natombeli teke elamu, teke elamu, teke elamu. Donc bolei bolamu, botondi na esengo. Kongo mboka Nzambe.